Iloba ya nzambe bomo ya siku oyo ya bakoko na biso ekochika la siku na kombo ya nzakumba na kombo ya nzambi pungutulendo ya mbanza belila akonga mongali chimaonga monga donc ezali mama masingu secrétaire général ya iloba ya nzambe ya bakoko na biso pe protocole ya etando ya France tokutani lisusu moyo mwa lelo kuna kutombola lukumu ya koko mangongele agumuru aushuku. Donc koko mangongele agumuru azali 6e face ya mfuluzi kimbangu. Azali limoneseli ya yambo. Il est la banque de la sagesse bantou, l'avatar de l'homme noir. On est venu fêter la fête de koko mangongele agumuru. Depuis le 20 juillet 2008 jusqu'à le 20 juillet 2022, ça nous fait notre 14e édition. Il y a la fête des absorbations des esprits divins planétaires bantou. Totombeli teke, et là, il y a Bakoko Nyoso, il y a Mokili Mobimba, Bolei, Bolamu, Botonjina et Sengo. Donc, le jour du 20 juillet 2008, Koko Mangongele, 6e face à Mvuluzi Kimbangu, Limonesili Ayambo, premier messager du monde, il avait fait un déplacement planétaire. Il était parti dans le monde ancestral, dans le monde de nos ancêtres. Donc, jusqu'au jour d'aujourd'hui, il est toujours en nous, mais à Salaki, moi, déplacement planétaire, dans la planète bleue. Donc, Totombelite qui est là, Mouyaba Kukonyoso. Bolé, Bolamu, Botondina et Sengo. Donc, Koko Mangongele, il est la 6e phase de Mvuluzi Kimbangu, Jatungunwa qui a Luenga. Donc, Mobikisi ya Mokili Mobimba. Koko Mangongele Agomoro, il est Mvuluzi Kimbangu en personne. On l'appelle Limone Siri Yayambo, la banque de la sagesse Bantou, l'avatar de l'homme noir, Map Monde, le premier messager du monde. Donc, Yemoko Kimbangu en personne. Il est dans les 4 éléments planétaires. Le vent, le feu, l'eau et la terre. Donc, nous tous aussi, on a notre élément planétaire. Donc, il y a une personne qui peut se retrouver dans l'eau, dans le vent. On a tous les 4 éléments planétaires en nous, mais il y a toujours un qui ressort le plus. Pour d'autres gens, ça va être Pépé, pour d'autres gens ça va être Maï, ça dépend de chacun. Donc Totombelite qui est l'amour, il y a Bakoko Nyoso, il y a Mokili Mobimba, donc Mokolo, il y a Koko Mangongele Agumoro, il nous avait laissé physiquement, mais en esprit il est toujours avec nous. Donc Buzi Kimbangu lui avait laissé 444 000 livres, 444 départements de travail. Il lui avait gravé 16 744 000 mémoires Namutu quand il s'était rencontré en 1995. Il lui avait gravé, lui a gravé la mémoire avec 16 744 000 livres. Donc, il a pris sa main, il a mis sa salive, il a mis sur la tête de Koko Mangongele Agomoro pour lui graver la mémoire. Donc, sagesse, toute la sagesse de Mvuluzi Kimbangu, il a donné tout à Koko Mangongele Agomoro. Voilà pourquoi on dit que lui, c'est Kimbangu en personne. Donc, Koko Mangongele nous avait laissé 444 département de travail et 444 départements des études pour l'évolution de l'homme noir. Donc voilà, Koko Mangongele, Azali Molakisi, ya Bwanya P. Maele. Donc il nous a laissé le cahier en charge pour la délivrance de l'homme noir et du monde entier. Donc, Totombeli, Tekielamu, Elongo, na Koko Mangongele Agomoro, na Bandumbe Nyoso ya Mokili Mobimba, Bolei, Bolamu, Botondi na Esengo.
Donc, na mukolo ya lelo, ya le 20 juillet, to sala ka, to ko sala lo sambo ya absorption des esprits divins planétaires bantous. Et on va aussi faire le sambo, on va aussi faire la prière du savoir. En 1995, Buluzi Kimbangu avait rencontré Koko Mangongele et lui avait fait une puissance de transmission. Donc, Koko Buluzi Kimbangu, il avait mis sa salive sur sa main, il avait frotté sur ses cheveux blancs et il avait mis sur le front de Koko Mangongele pour lui graver le savoir, tous 16 744 000 mémoires. Donc, voilà pourquoi on dit que Mangongele, il est Buluzi Kimbangu en personne. Donc, si vous ne respectez pas, si vous respectez pas Koko Mangongele, c'est que vous ne respectez pas Buluzi Kimbangu. Donc, Yende source. Koko Mangongele, Yende source. Il y a Nyoso. Parce que Koko Kimbangu lui avait tout laissé pour le savoir du peuple noir, du peuple bantou. Il lui avait tout laissé. Il lui a gravé toute sa sagesse et son intelligence. Donc voilà pourquoi nous, on est là aujourd'hui pour continuer à glorifier le nom de Koko Mangongele Agomoro. Kimbangu, Yemoko Kimbangu en personne. Donc, notre fête d'aujourd'hui, on chante Senzembu et notre fête dure 8 jours. Donc, notre fête, elle dure à peu près une semaine et quelques jours. Toto Mbeli, je souhaite à tout le peuple bantou, Teki Elamu, bonne fête. Nakombo, Yanzambi Mpungu, Tulendo, Yambanza Velela. Donc, on va lire notre contenu du jour, et après on va clôturer avec nos deux losambo, et entre-temps, on va chanter nos chansons d'invocation, purification, glorification et louange. Matondo Mingi. Donc, mercredi, le 20 juillet 2008, Kino, le 20 juillet 2022, 14e édition, Yanteke ya Koko Mangongele Agomoro. Donc, on appelle la fête d'absorption des énergies des esprits divins bantou. Donc, dans notre calendrier bantou, parce que là, on a donné la date dans le calendrier tempéré, mais il faut suivre notre calendrier bantou. Donc, on est le 10 juillet 5612 années. Donc, Koko Mangongele est la lumière de la révolution bantou. On l'appelle la lumière de la génération de la promesse bantou. On a point 1. Voilà. Donc, on a point 1. L'abissou dans notre point 1. Changement des échelles d'évolution. Kobanda Lelo, Teke ya Koko Mangongele et Kobanda Kosalima na de losambo. Le sambo, il y a absorption des esprits, des énergies, des esprits divins bantou. Assistance d'accompagnement, contact, connexion spirituelle. Bantou, pe, bongo na bongo et longo na le sambo, il y a savoir. Pona alimentation, il y a sagesse et l'intelligence bantou. Production de la sagesse, de l'intelligence bantou. Activation, il y a boania pe maeli. Repas. Tolia kaba diversité yaba nature. Ponako la tanguya yabike la munyoso. Pambate Koko Mangongele azali Kimbangu en personne. Donc tolia kaba diversité yaba nature. On mange toutes sortes de diversités. Au jour d'aujourd'hui, mbika, mbisi, ndunda, madesu, mbisi ya oka oka, pe bongo na bongo. Pambate Koko Mangongele ayaki nanguya yaba koko yabikolo. Batribu nyoso ya loposo moindo. Donc, il n'est pas que venu avec la puissance d'une tribu en particulier. Il est venu avec la puissance de toutes les tribus. Donc, déjà au commencement du monde, il n'y avait pas des tribus. Donc, certains peuples, certains tribus pensent que ils étaient là au commencement du monde. C'est faux.
comme par exemple les Bakongo, ils pensent que eux, ils étaient là au commencement du monde, c'est eux qui ont commencé le monde. Ça, c'est pas vrai. Parce que moi-même, je suis Mkongo et moi, je n'habite très bien l'histoire. Il y a Bakoko et il n'y avait pas des tribus à l'époque. Il n'y avait pas des tribus quand le monde il avait commencé, quand Mama quittait les Kinabona, Kokonzala Panda, ils étaient descendus. Mama quittait les Kinabo, elle était descendue de la lune, Kokonzala Panda du soleil. Ils n'avaient pas de tribus. Donc les tribus, c'est venu bien après. Il n'y avait pas de tribus. Les Bakongo n'ont pas commencé le monde. C'est bien d'être fier de sa tribu, mais il faut pas déformer, qu'au trafiquer histoire ya Bakoko. Les Amalamouté. Donc Koko Mangongele, lui, il n'est pas venu avec la division parce que tribu, certains, ça leur monte à la tête, ils deviennent tribalistes, tout ça, non. Donc il est venu pour tout le monde, Koko Mangongele, c'est comme Vuluzi Kimbangu. Il n'était pas Mukongo, il n'avait pas de tribu. Il n'y avait pas de tribu. Donc les gens qui disent qu'il était Bakongo, Zabakimbangiste. Bakanisaka que Azalaki qui Mutu ya Bakongo, alors que c'est pas vrai. Il n'avait pas de tribu, il était là pour tout le monde. Donc voilà. Donc notre repas d'alimentation au jour d'aujourd'hui. Tola ka biloko nyonso oyo evandaka lisanga, makelele, ndonge, fumbwa, mbisi, mayebo, mbinzo, pe, bongo na bongo. Ponako, batte la stabilité, la puissance, la réunification, bantou. Donc on chante sept chansons. Quatre chansons, il y a invocation, une chanson, il y a louange, une chanson, il y a glorification, une chanson, il y a purification. Ponato, Bukambuma, il y a fréquence, il y a sanza, il y a sambo. Pambati, sanza, il y a sambo, azali, kosala, la puissance, il y a production périodique et saisonnier, bantou et du monde. Fête, Oyo, donc notre fête. Elle fait 7 jours par rapport à chiffre 8, chiffre des esprits planétaires. Ponato la ta détermination, ya bozindo, ya mokili, ya molimope, ya musuni, na biso, loposomoindo. Batata ba mama, loufeti teketa, waou place tout songa, betou mukanda waloufwa. Enzambi wa beto wa tomanza ya yo banka ka bambuta lufeti salanga lufeti teketa wa uplas tu songa betu mukanda wa lufwa enzambi wa beto wa tomanza ya yo wize Wize, wize jikwange tata, pasiza kimbangu, lusansu ya mvuluzi weto. Wize jikwange tata, watu songa, yonzambi wabeto bandumbe. Bilingi batata, lufeti salanga. Lufeti sala salanga, lufeti teketa. Wa uplas tu songa, betu mukanda wa lufwa. Enzambi wa beto, watu manza ya yo. Bilingi babama, lufeti salanga. Lufeti salanga, lufeti teketa. Wa uplas tu songa, betu mukanda wa lufwa. Enzambi wa beto, wantu manza ya yo. Wize jikwange tata, basiza kibangu, lusansu ya mvuluzi weto. Wize jikwange tata, watu songa yonzambi, wabetumbandumbe, muzindombe mayamona. Ngaluzei mo, luzei mo, mukusosa lusansu ya mvuluzi kimbangu ye mayalunga. Ngalwa simbamu, ekwa bandumbe ngalufeti wilamu. Giluba ya nzambe, bumo ya siku, uyu ya bakoko na biso, eko chika la siku na kumbu ya nzakomba, na kumbu ya nzami pungutulendo ya mbanza velela. Ngonga eko kito yembela mvuluzi kimbangu.
Gonga eko kito yembela nzamba ba kokoma. Gonga eko kito yembela mama mafuta. Gonga eko kito yembela koko kupe mbama. Gonga eko kito yembela mama wanzile. Gonga eko kito yembela mama nyamega kembo na kembo awana. Kongo mbuka nzambe, awana kongo, ba mesaje bako yembela nzambe, kembo na kembo kumisama nzambia pungwe, kembo na kembo, awana kongo mbuka nzambe, awana kongo, ba mesaje bako yembela nzambe, kembo na kembo kumisama. Ngunga eko kito yembela mvuluzi kimbangwe. Ngunga eko kito yembela mama kimpavita. Ngunga eko kito yembela mama nzinga. Ngunga eko kito yembela koko katangama. Ngunga eko kito yembela koko machwa. Ngunga eko kito yembela vuluzi kimbangu kembo na kembo. Awana kongo mboka nzambe. Awana kongo eba mesaje bako yembela nzambe. Kembo na kembo kumisamba onya shongwe. Kembo na kembo awana kongo mboka nzambe. Awana kongwe ba mesaje bako yembela nzambe. Kembo na kongo kumisama. Donc na point 4 na biso na point 5 mulimbisi ezali mukolo ya kofongola muzole ya koko mangongeli pona tola tanguya ya kukuba yenda na bisika asukila ki biso na musuni pe augmentation de la sagesse et de l'intelligence bantou. Cérémonie de pratique. La fumigation pe pratique ya losambo ya absorption des énergies des esprits divins bantou. Pona ko garantir contact na biso ba messager pe batou banso ilongo na koko mangongili. Assistance, accompagnement spirituel, connexion spirituelle, apparition des esprits divins bantou pe losambo ya savoir pona alimentation, augmentation, activation, production de la sagesse de l'intelligence bantou. Na lien na biso loposo mindo ilongo na monde spirituel bantou. Liaison na biso ezali lié na singa ya mutolo. Identité, donc ezali identité ya descendance pe ezali attaché dans ma nature nyoso. Pona kokotisa biso na circuit ya pénétration. Contact, fréquence, yango wana bakoko na biso. Basali laki ba puissance totémique. Donc les puissances totémiques. Donc toutes les personnes dans toutes les familles, nos ancêtres, ils avaient des totems. Donc chacun a son animal, son totem par rapport à sa famille. Donc c'est comme moi, des fois, na salaka ba bandoto ya serpent. Et pourtant, depuis petite, gana lingaka ba nyokate, mais je rêve tout le temps des serpents, comme si, et les serpents, en nature, j'ai peur. Mais quand je rêve des serpents, bah, ils ne me font pas de mal. J'ai l'impression que c'est comme s'ils me protègent. Donc, j'ai l'impression que serpents, ils a totem nanga, mais n'a ébité, n'a creusé encore, mais l'animal, votre animal totémique est là pour vous protéger. Donc chacun, non, ça peut être les lions, ça peut être le serpent, ça peut être le chien, ça peut être plein de choses. Ça dépend de chaque personne. Ça peut être le léopard. Donc ça dépend des familles. Donc
Alors, Nazala Polimbisi. Non, puissance totémique, exploitation, il y a ba énergie, il y a ba nature, nyoso, ba nyama, ma banga, banzete, makasa, ba poso, il y a ba nyama. Maï, moto, moupépé, mabélé, pé, bongo, na bongo. C'est comme chacun de nous, comme j'ai dit, on a tous notre élément planétaire. On est tous dans les quatre éléments planétaires, que ce soit le vent, l'eau, le feu et la terre. On est tous dans les quatre éléments. Quand on est, on a directement en nous les quatre éléments planétaires parce que c'est la nature. Mais chaque personne y aura son côté qui va ressortir le plus. D'autres, ce sera le feu, d'autres, ce sera l'eau. Ça dépend de chacun. Mais sinon, de base, on est tous dans les quatre éléments planétaires. Pezali na grand rôle yako benda ba fréquence yaba makambu na musika. Assistance, accompagnement, ouverture, élévation et changement de fréquence. Ezali mukolo ya élévation de l'esprit véritable bantou. Pona tuzala na précision historique ya mobimba ya bomoi pe bomoto ya baindo nyoso pe ya mokili mobimba. Sujet. Biographie et détermination du parcours Elongo, un changement de fréquence, il y a monde spirituel bantou. Biographie, Ezalaki, na Mboka Congo Kinshasa, Papa Moko na Kombo ya Matemale Kose, capitaine ya Machwa, Papa Azwaki Mochinda ya Kokende Mobembo na Machwa ya Mokonzi na Mboka Kisangani. Lokola Momesano, Papa Matemale, atambolaki elongo na mwasi na ye pe mwana na bango mangongele bayebisaki ye asuka na mboka komela pe akula nganda bakomaki pembeni ya mboka Kamouch bisika ya ba influence ya bamai ebele mbala moko mwana mangongele alongwaki na maboko na mama Davu pe akei na ebale wana koko mangongele azalaki bebe nde papa Matemale a telemisaki Machwa pona koluka mwana kasi mwana oyo asalaki mikolo misato to pe 3 jours na se ya ebali. Papa Matemale alingaki na likolo eloko moko ebimaki na mai akwei likolo ya ebali mbala moko bamonaki bebe likolo ya mai pe azalaki ya bomoi pe abandaki kolela nde ba kimaki mbangu bazwaki ye pe ba Kobaki Mobembo na bango. Tukoba na nzembo na biso. Mangongele salaka lulendwe. Yumukumya libota ya bana nzambe. Bana baye na bwanya ya bakoko. Na kumbu ya mozalisi nzambangu ya e. Mangongele salaka lulendwe. Yumukumbya libota ya bana nzambe. Bana baye na bwanya ya bakoko. Na kumbu ya mozalisi nzambangu ya iloba mutu ya tomemeli bino bonso toye banzamba bakoko na biloko na ye luposo moindo longwa na bumbwe ya nzambe na bapa ya na bilimbwa kufa e mangongeli salaka lulendwe Yumukumbya libota ya bana nzambe, bana baye na bwanya ya bakoko, na kumbu ya mozalisi nzambangu ya, iloba mutu ya tomemeli binu bonso, Toye baka nzamba bakoko na biloko na ye. Luposo moindo lungwa na bumbwe. Na nzambe na bapa ya na bilimbwa kufa. Kimbangu mochinda miya nzambe na nguya. Akota kina mataji mayo petwa. Mangongele mochinda mi ya nzambe na nguya.
Akota ki na mangengengenge pe toi, ngai pe chikana pe toi ma, chikwana pe toi ma, chikana pe toi ma, namona kembo ya bomo ya seko, ngai pe chikana pe toi ma, ngai chikana pe toi ma, chikana pe toi ma, namona kembo ya bomo ya seko. Kimbangu mochinda mi ya nzambi pungu, akota kina mangengengenge pe toi. Mangu ngele mochinda mi ya mvuluzi kimbangu, akota kina mataji mayo pe toi. Ngai pe chikana pe toi ma, ngai chikana pe toi ma, chikana pe toi ma, namona kembo ya bomo ya seko. Na kati na mupepe mambu mingi kele luta, na lilinda simba mupepe na maboko. Na bwala ya Kongo mambu mingi na kintoki, na lilinda simba mupepe na mabo. O beto imba, beto imba, sepela anzambe. Na lilinda simba mupepe na maboko. Beto imba, beto imba, sepela anzambe. Na lilinda simba mupepe na maboko. Kembo yamvu yamvu, o yamvu yamvu, kembo yamvu yamvu, kwiza bakalusa kumunu. Kembo yamvu yamvu, o yamvu yamvu, kembo yamvu yamvu, kwiza bakalusa kumunu. Kembo yamvu yamvu, o yamvu yamvu, kembo yamvu yamvu. Bamindele mekanga kimbangu na mubakalusa kumunu ya kembo kembo. Bamindele mekanga bakoko na kubakalusa kumunu ya kembo kembo. Bilenge kwiza bakalusa kumunu. Kembo yamvu yamvu, o yamvu yamvu, kembo yamvu yamvu, kwiza bakalusa kumunu. Kembo yamvu yamvu, o yamvu yamvu, kembo yamvu yamvu. Bamindele mekanga kimbangu na mubakalusa kumunu ya kembo kembo. Bamindele mekanga bakoko na mubakalusa kumunu ya kembo kembo. Bakaka kwiza bakalusa kumunu. Kembo yamvu yamvu, o yamvu yamvu, kembo yamvu yamvu, kwiza bakalusa kumunu. Kembo yamvu yamvu, o yamvu yamvu, kembo yamvu yamvu. Luba ya nzambe bomo ya siku uyu ya bakoko na piso ekochika la siku na kombo ya Mungu Baba, Mungu wa milele. Na pwansi ekomaki bango na mboka bolobo ezalaki na kati ya iloko ya bebe bisika mwana, bisika bachaki mwana, nyoka moko ya munene ilingaki mwana nzoto mobimba. Mama Davu ayaki pona kozwa mwana, amonaki makambu uyu epesaki yesomo. Aganga kipe akenda kiko benga papa matemale na batu mususu pona koboma nyoka. Tango baye mbala moko nyoka afungwa makipe akochi na ibale. Iko maki bango lisusu na mboka Lumela, mukunzi ya mboka na kombo ya Nyangara Boku Laka. Nyangara Boku Laka ayibisaki papa matemale ete mwana uyo auchi epai ya koko Kasai. Azali nzete ya mbila ya nzakomba. Patela ye, lose ba ya matuwa to yamba ye na isengo nyoso. Tolela ye nzete ya mbila epa inangai Nyangara Bokulaka pe papa matemale. Asala ki ndenge mokonzi ya mboka alubaki pe bazonga ki malamu na mboka Kinshasa.
9.9. Détermination du parcours d'évolution ya Koko Mangongili. Koko Mangongili a kouya ki na mai pendant 3 jours pembeni na mboka Kamouch, bisika ya influence ya ba mai ebele, protection, intronisation. Ko gravé vision pe kolata puissance ya réunification ya ko sangisa. Batou banso na kombo ya nzakomba ilongo na bakoko na biso ya petwa. Na pwambe nyoka moko ya monini. Ilingaki mwana nzoto mobimba, protection, préparation, renforcement ya bakoko vis-à-vis ya mutindami ya nzakomba. Donc le serpent c'est signe de protection. Il est là pour dans notre culture bantou, dans notre tradition bantou. C'est un animal de protection, pas comme dans la Bible ils l'ont décrit, comme quoi c'est un animal diabolique, il représente le diable, il représente Satan na bango. Ça c'est pas vrai. Ça c'est ce qu'ils veulent nous faire croire pour nous éloigner du pouvoir du serpent. Mais nous maintenant, on a la définition du serpent, il est là pour notre protection. Donc si vous rêvez des serpents, faut pas avoir peur. Bon, bangakate, c'est pas signe de mort, comme certains disent que quand on rêve d'un serpent, c'est signe de la mort. Ou c'est signe que on nous a fait de la sorcellerie, des trucs comme ça, non. C'est signe de protection, comme j'ai dit moi tout à l'heure. Moi, depuis toute petite, j'avais peur des serpents. Je pense que c'est par rapport à la Bible, ceux qui nous ont inculqué que le serpent, c'est diabolique et tout. Donc tout ça, ça m'est resté dans la tête. Et c'est vrai que jusqu'à présent, j'avais un peu peur des serpents. Alors que cet animal, il est innocent. Eux, ils ont pris le serpent. Ils auraient pu prendre n'importe quel animal. Ils ont pris le serpent et ils l'ont nommé diabolique. Mais qui sont-ils pour faire ça, en fait? Pour nommer un animal diabolique, une création du Tout-Puissant, ils le nomment diabolique. Comme quoi, ils parlaient, blablabla. Alors qu'un animal, il parle pas. Tout ça, c'est des inventions, des histoires fausses. Le serpent, il est pas mauvais. Eux, ils veulent nous faire croire qu'on est mauvais, comme ça, on va pas bénéficier des revenus du serpent, mais il est pas mauvais. Il est là pour nous protéger. Donc moi aussi, quand je rêve des serpents, dans mon rêve, ils me font pas du mal. Ils sont là tout autour de moi. Il y a pas de danger. Et c'est là, au jour d'aujourd'hui, moi aussi, j'ai compris que le serpent... c'est pas quelque chose de diabolique, c'est tout simplement un animal comme un autre, c'est tout. Donc, Nyoka Mukoya Monene Ilingaki Mwananzoto Mobimba. Protection, préparation, renforcement. Yaba Koko vis-à-vis ya Mutindami Yanzakomba na parcours d'évolution. Pona Kokutana na Mbila Bilaka Oyo. Ezalaki Kozila ya Liboso. Pona bwana pe maele ya kotambusa liloba ya nzambe ya bakoko na biso. Na pensi, banyama ya mike mike bayaki zinga zinga na mwana pe bazalaki kotala ye akyei boyambi ya bakoko na biso pona kosepela na mutindami ya nzakomba. Oyo ayaki pona kozongisa mukimo bimba na maboko ya nzakomba pe bakoko na biso nyoso ya petwa. Na pwandi, na mboka lumela mukunzi ya mboka Nyangara Bukulaka, alubaki ete mangongele, azali nzete ya mbila pe, alunilaki nzete ya mbila. Bendele oyo ekobota plusieurs révolutions. Pambate koko mangongele agomoko, azali lumière ya chemin ya bilaka ya bakoko na biso. Azali esprit lumière ya kolongo la pensée na biso kach na déversion. Azali esprit génie bantou ya création, invention, fabrication, azali map monde. Par rapport à 16 744 000 mémoires, Azali zonier bantou. Par rapport à 180 zones, yaba itinéraire, ya sorti ya moupepe, oyo et pesaka biso souffle de vie. Donc le 1er décembre 1995, Koko Mangongele akutanaki na Mvuluzi Kimbangu na Nzoto face à face. A pessillé 16 744 000 mémoires, 444 000 livres, 444 départements du travail et 444 directions des études. Ezalaki pona alimentation des énergies ndenge moko tango, koko mangongile akendaki na Egypte. Alimentation des énergies bantou.
Koko Mangongele na Équateur, force d'absorption des énergies à source du savoir. Na point 3, changement de fréquence et amende spirituelle bantou. Mkolo ya lelo ezali mémoire et à changement de fréquence. Koko Mangongele a coaché na étape et à deuxième parcours d'évolution bantou pour na ouverture et amende spirituelle bantou. Continuité de programme na biso ba messager longo na koko mangongele ezali kaka na nzela ya losambo ya absorption des énergies des esprits divins bantou pour na assistance d'accompagnement contact divin connexion spirituelle bantou pe losambo du savoir pour na alimentation de la sagesse et de l'intelligence bantou de la production de l'activation et de l'augmentation ba énergie ya losambo. Il équipe à énergie nyoso ya mokili mobimba. Donc les énergies de la prière, c'est très important. Une personne ne peut pas dire que tout simplement elle croit en ses ancêtres, mais à côté, pas de losambo, pas de documents, rien. C'est inutile. Pour accompagner tout ça, cette fois, il faut des losambo, des zembo d'invocation pour être connecté avec les ancêtres. Parce qu'on ne peut pas tout simplement dire qu'on croit aux ancêtres, mais derrière, il n'y a aucun suivi, rien du tout. Pouvoir contacter nos ancêtres, c'est à travers des prières, à travers des chansons d'invocation, à travers des fumigations, l'encens, tout ça. C'est là qu'on sera en contact avec nos esprits divins, bantous. Donc, bah, énergie à losambo, il est qui bah, énergie nyoso ya mokili mobimba nanguya. Pe izalaka nandelote, pe abandeka fréquence ya musika et koma kosala na pembeni. Ezali mukolo ya kofongo la muzule ya koko mangongeli. Po na bwanya pe maele ya nzakomba olenkumu, pe bakoko na biso ya petwa. Esopene la biso pe batubanso lo kolambula, olikolo nanzela ya losambo ya savoir pe losambo ya absorption des énergies des esprits divins bantou. Petuzali na projet ya kotonga mozole ya koko mangongele selon plan oyo yemoko apesi. Biographie Mukanda Lukasa chapitre 2 Kasi détermination du parcours pe changement de fréquence livre de l'amour de la mort bantou. Totombeli ba koko teke la mou ilongo na molakisi ya bwanya pe maele celui qui nous a montré nous a laissé la sagesse et l'intelligence à travers Mvuluzi Kimbangu. Limonesili Yayambo, la banque de la sagesse bantou. Donc, Tokobe Tande, Balosambo, pour clôturer notre fête. Tokobe Tande, Balosambo, le sambo, il y a savoir. Et le sambo, il y a l'alimentation des énergies, des esprits divins bantou. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benajo. Kilumbu kimosi kibeni sukulantima. Kimpavita wakanga masambu benajo. Kilumbu kimosi kibeni sukulantima. Mangongele wakanga masambu benajo. Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima e yange sukule mavanga mame sukula mavanga mame ailweni siwa mona o yange sukule mavanga mame sukula mavanga mame ailweni siwa mona o vatoto mbangi muzulu mbangi. Maoso matuvanga funza mbize imu. Bakaka babanzi langa vuluzi kimbangu kakuiza ku. Kuiza kaka kuiza sambu na mfulusu. Vatoto mbangi, muzulu mbangi. Maoso matuvanga funza mbize imu. Bakaka babanzi langa vuluzi kimbangu kakuiza ku. Kuiza nkaka kuiza sambu na mfulusu. Kembo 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 anza mbya mpungu.
Kimbo siwa so loa. Kimbo, kimbo, kimbo ma wija. Kimbo siwa so loa. Nzaya yo so kimbe, nzaya yo so kimbe la babo pa kwekila. Munzambia mpungu tulendo kongo. Kimbo, kimbo, kimbo nzambia mpungu. Kimbo siwa so olwa kimbo. Kimbo, kimbo, kimbo nzapa. Kimbo siwa so olwa. Ndi tokobeta la prière du savoir. Donc ezali prière ya mbotama ya mochindami ya mibale kokomangongele agomoro. Donc c'est la prière du 10 octobre 1964. Solo c'est solo nzambe ya bakoko na biso nzakomba. Nyamolo ibanza nzambi pungu tulendo ya banza vele la. Onya shongo to beliliyo na kombo ya biloko nyoso ya loposo moindo ya mokili mobimba. Nanti na ite opesa biso nguya likolo na nyoso pona tokundola bosolo. Sopela biso bwanya pe maele epele lokola mbula o likolo. Pona tolakisa bosembo ya kombo na yo mpwasa. To beliliyo na kombo ya mochindami ya yambu mfuzi ki mangu jatungunwa ki alwenga likunzi ya bomo ibwaseko pe. Ya lobiko ya mokili mobimba. Oyo atelimisaki bendele ya ilonga pona biso batu ya lelope bae bako ingela na sima na biso. Bofungula biso misu pona tokundula mabambo mi ya misala nyoso bochikela ki biso pona toko baenda pe kolandi sama na nyoso opesa biso bokasi pona toko kisa mokano ya monso balaka ki na kombo na biso. Soki ya solo li loba na bino ezali nguya pona kokango la biso bomi moni sakash na biso pona tonjimela bino bokasi na bino babuta zamba ntu. Pe botondi sa biso na nyoso pona to bongo la manso. Bolobaki yango polele ete boko suki sa maele mabe nyoso oyo izongi sakalo poso mindo pe mokili mobimba sima. Boko lata biso nzoto mobimba pona tozala bakitani na bino ya solo. Oyo bolobaki pona to sisa mawana bino pe bopesa biso monso oyo bobomaki bobombomaki pona kombo na biso bachindami na bino bufungongela biso bizebeli na biso nyonso ya mapamboli pona tozala na bokasi ya kokoba enda ya misala bochikela ki biso na ntina ete ekende liboso pe etombwa mapamboli nyonso oyo bolobaki na kombo na biso emonana na kombo na bino solo. Pona tojibe la bino libela ichikala seko na seko. Mvuluzi kimbangu solo uzali mvuluzi ya mokili mobimba. Yondo chikaki bilaka ite mochindami ya mibale. Akoya kumbungi sa monso mapanzana kipe kuzongi sa bulingo ya imbandiri ya mokili mobimba. Pona to tonga mokili mwasika. Matondo mingi na nyamolo ibanza elongo na bakoko na biso nyoso ya petwa. Lolenge bochindela ki biso likabo koko mangongele agomoro na tina ete ala musa misala nyoso bosala ki ezipema ki pona tozwa bonsomi ya solo pe bondeko ya biso na biso. Zambe ya bakoko na biso nzakomba olekumu. Tubele liyo na nzila ya mochindami ya mibale uyu ayaki na nzila ya mvuluzi kimbangu jatungunwa ki alwenga. Pona kufungo la biso misu toyeba bosolo pe tozongi sa monso mazalaka utakala pona bosembo ya nzakomba olekumu. Echama na mesa ya itandu nyoso ya mokili mobimba. Luba ya nzambe bomo ya siku, uyu ya bakoko na biso, ikuchika la siku na kombo ya nzakomba. Kilungu kwiza peva kongo, banani bamona yo solo, bandumbi bamona yo. Kilumbu kwiza mangongele, banani bamona yo solo, bandumbi bamona yo. Yai kembwa nzambe kembo, banani bamona yo solo, bandumbi bamona
Na yo, ya ike mwanzambi kimbo, banani bamo na yo solo bandumbi bamo na yo. Kilumbu kwiza banka ka banani bamo na yo solo bandumbi bamo na yo. Kilumbu kwiza bambuta, banani bamo na yo solo bandumbi bamo na yo. Yayi kembo nzambi kembo, banani bamo na yo solo bandumbi bamo na yo. Oh yayi kembo nzambi kembo, banani bamo na yo solo bandumbi bamo na yo. Dala poja ta kimbangu buji te la meni. Kajilenji vutu kama ni mako. Dala poja ta kimbangu buji te la meni. Kajilenji vutu kama ni mako. Enzaya ya pasi. Enzaya ya pasi. Lubaka mwanda velela. Wiza fungu la masumu, lubaka mwanda velela. Enzaya ya pasi, enzaya ya pasi, lubaka mwanda velela. Wiza fungu la masumu, luvanda mwana velela. Liloba ya nzambe bomo ya siku, uyu ya bakuku na biso ya petwa ikuchika la siku, na kombo ya nzambi pungu tulendo ya mbanza vila. Ne tukusuki samanaka na biso, tukusala, tukubita lusambo ya alimentation des énergies bantu. On va faire la prière de l'alimentation des énergies divin bantu. Solo c'est solo. Nzambe ya bakoko na biso nza kombole kumu onyashongo abanzoli. Nzambi pungu tulendo ya mbanza velela. Tubele liyo na nchina ete. Ola musape o matisa bokasi ya bomoi pe bomoto na biso. Pona tusala oyo elingi yo utaboye na biso likolo na si. Bukomaki milimo pona kokotisa biso na bozindo ya mokili ya mulimo pe ya musumi. Pona biso toyeba. Komi kamba liboso ya bomengo na biso pambate epesamelaka biso pona to sosola nini tokosala na yango. Bobatela biso liboso ya momikano ya lolenge nyoso pe oyo ezali koya liboso. Tokumisi pe totombeli kombo na nzako mpole kumu likolo na nyoso pambate alingaki biso yambo toingela na mokili. Akabila kabiso bomoto oyo pona tokokisa mokano ya ichinda na yonza kombole kumu. Ebomba mana kati na biso kabila biso bomoyi ya tango molai ya bovanji kati na mokili. Pona tokokisa mokano ya misala ya bomoto pe bomoyi na biso pambate oponaki bakoko na biso pambate batondisa maki na bolingo ya kombo na yo ezanga suka. Matondo mingi na nzanza kombole kumu pambate. Umatisaki bokasi ya bomoto pe bomoyi na ya bakoko na biso. Yango wana basalaki monso elingaki yo za komba onlekumu. Tobelili bakoko nyoso ya mokili na kombo ya likunzi ya lubiko mvuluzi kimbangu jatungunwa ki alwenga. Na china ete umatisa bokasi ya bomoyi pe bomoto na biso. Puna to pate la yenda ya nikumba nyoso buchike la ki biso. Bopambo la biso na nyoso pambate. Bonyoko maki pona biso, bakitani na bino to sepilisa bino na manso buluke laki, pambate biso tozali bakitani ya suka, oyo toye pona ko tombola bisika busuke laki pe ko kenge la boye ibolamu ya bi leko ebele. Matondo mingi na bakoko na biso, ya lukoso moindo pambate bolachi biso na nzoto mobimba, pona tokende liboso na nyoso, oyo etali bolamu ya bomoto na biso pe to buka minyololo nyoso ya badongo la meso. Pinzoli ya bakoko na biso etangaki pona biso to kangolama na nyoso elikia na biso ya tongo nyoso. Ezali bino pambate buchikaki bilembo ya solo pe yanguya pona biso to kundola bosolo oyo
eko longo la biso katina kijiba. Pona tokoma batu ya solo liboso ya baninga nyoso ya mokili mekumba. Bolobaki yango polele ete, bokola ki sabiso bokasi na nzakombole kumu uyu ebombama na katina bino, soki totosi mibeko ya etamboli na bino, botikila ki biso pona to monanzila. Soki toche matambe na biso na bisika botika ki bilembo, de eko mati sabiso likolo na nyoso ya mabe oyo ebebi saka mokili tango nyoso. Maloba na bino ezana nguya eko tenenga na te opesa biso babwani ape maele nyoso oyo pozala ki na yango. Opesa biso banguya nyoso oyo pozala ki na yango pona to koba enda bisika bino bakoko na biso busukela ki. Pozala na biso tango nyoso butupe moyo. Ba ndongo na meso pe batu ya misala mabe bazala musika na biso na kombo ya Nzambi Mungutu Dendo ya Mbanza Velela. Iloba ya Nzambi bomo ya siku uyu ya bakoko na biso ekochika la siku na kombo ya Mungu wa milele. Totondo pona nzakombole kumu. Tondo pona koko mangongeli agomoro la banque de la sagesse bantou l'avatar de l'homme noir limonisili ya yambo totondo to tonji ba koko nyoso ya petwa ya loposo moindo uyo babundila ki pona biso to tozala mukolo ya lilo totondo. Tutondi mama Kimpavita, la princesse de la lune, la reine de la lumière bantou, la reine de la décolonisation bantou. Mama Nanguya, Tutondo. Tutondi Mvuluzi Kimbangu, Jatunguna, Kialwenga, Mubikisi Yabandombe, Pea Mokile Mobimba, le Messie sauveur du monde, de l'humanité tout entière, Tutondo. Totondi bisimoko bilenge ya koto mibale oyo to kobayenda bakoko na biso basukela ki totondo. Totondo pona baye bakoya isika biso bakote ibale to kusukela totondo. Iloba ya Nzambe bomo ya siku oyo ya bakoko na biso eko chika la siku na kombo ya nzakomba. Donc la parole du tout-puissant, du créateur et la vie éternelle et celle de nos ancêtres nous restera aussi. Au nom de Nzambi Mungutu Lendo ya Mbanza Velela. Bongola meso mwene. Uboyi bakoko. Uboyi kolona fimbu ya kekele. Oswani na Kongo. Nzala na libumu. Totombeli baindo nyoso ya mokili mobimba teke elamu elongo na koko mangongele agomoro limoni sili ya yambo elongo na mvuluzi kimbangu jatunguna ki alwenga elongo na mama Kimpavita esipa bolei bolamu bo tonji na esengu ingeta matondo mingi.